Monde entier botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo Température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika. Merci bien, fidèles internautes qui nous suivent partout dans le monde sur www.congotemperature.com, site le plus suivi de la planète. Pourquoi pas dire un très grand merci à Rosette la fleur d'Ambour. Donc Gauthier B, le patron des patrons, ya Willy Moucheni, Eloge Mouyaya, Paola Schengen et Kilo à Londres, Balobi Mikolo, tout restauré, ça c'est moko restaurant Caribou. Donc na Suisse, na bien de Balobi, bah, tous les Congolais, tous les Européens, surtout aux Awan, aux Américains, ok, na restaurant Caribou, aux la servi, na temps oyo, olingi kolia. Donc, fait dire que sur ces plateaux, je suis pas seul, je suis avec Hakim Solo, donc binomo boyebi, boyoka yoka partout, partout. Donc, ba boakaye na banzembo ainsi de suite. Mais Hakim, bonjour. Bonjour, papa. Bonne santé. Ouais, kitoko nde momoni. Staka ndenga poto. Bazara. Bazara katana ba. Des fois ndenga mikili. Na ndenga mikili, mais lelo. OK, donc un très grand merci aussi à Lourdes qui nous suit donc pour son assistance sur ces plateaux. Minga Lobezate donc avec un partenaire de logique, comment évolue Héritier Watanabe? Motona Tembe, Gogan, messieurs les chanteurs, autrement dit Brice Lee. Mais il y a aussi Rambo D. Okufa Brice Lee abeta bato nyonso, Rambo aza na force de voir Brice Lee. Ayebi te so tala ba action Brice Lee ata Mais nyonso ayebi ke non. il y a Rambo D. Nalobi, hein. Est-ce que oyebi ke bato nyonso tino ba ke film ezala ya danger, bato babanga eza ya Brice Lee. Po mutu moko mokie, mabeta, mais Rambo avimba te. Donc so pa beti mutu bako tuva non, mais mutu mokie so abeti mutu monene, abeti mutu fa kamwa. Mais moto na tembe lelo to suki wapi na ba tembe ba voyage non réussi ba makambo ebele ebele, donc toyebi te so toloba nini, tomoni me ba publicité. Bayelanga passeport. Bayela passeport. Yo ba voyage. Tokende États-Unis. Oh, mais faut tout nos comme États-Unis, ba voyage non réussi, bon France. Hein? France na kendaki te. Obetaki. Oh, yo bi te to betaki te pourquoi? Te nga na tuni. Mais soki réussite eza ke réussite ezalaka nini? Eza na Congolais Tolobaka réussite nini? Tango okomi osali eloko oyo olingaki osala, nde tobengi yango réussite. Omoni oyo eza la team Wata, orchestre ya moto na tembe. Donc tu mona ke orchestre moko te, ça fait 8 ans. Na kino orchestre moko na sopoto te. Mais quelque part tobenga bino toyebi te, bon, comme se disent toujours que non, Tembesili, donc, cela a commencé avec Fally Ipupa. Donc, waloba Tembesili, mais lelo bino bozongisi Tembe. Est-ce que penda yo moko yebi te ke bato mosusu baloba les deux j'ai biso Tembe na foire? Olanda ngo te? Mais makambo ya Tembe, qui a commencé? Makambo eza important. Mais biso nde bato bato na Tembe, tiens, omoni bato balanda les deux juillet, biso Tembe na foire. Po biso nde toyebisa bango Tembe, bazokota ngo doute. Ti bango moko ba rejoindre Tembe, bakomi te les deux juillet, biso Tembe na foire. Ok, merci bien. Tobeta masolo yango, ozalaki epe ya Ferre Gola. Nazala kuna te. Ozala Na betela ye nde na studio. Obetela ye na studio. Ah, nazala. Osuka wapi? Nazalaki licencié na musique. Otosuka normal ezalaki lisolo ya nga sisa na Marc Auzu mutu abeta te. Zonga tuna ezwa caméra oyo, lakisa elongi oyo, tuna ye. Oh. Yo mutu intervenant na place ya Marc Auzu. Nalobi, na intervenant na place na bango. No ye me bango. Bango. Do sangisi bango tu. Mais nalobi na be, nga aza licencié na musique. Na ina wana, nazwa titre ya licence. Voilà. Ouais. Na sali Ferre Gola wana vie na ngai. Na sala boulot na ngai normal. Ndenge toyokanaka copie ya boulot. Voilà. D'ailleurs, na silisi boulot na ngai, na mpona peke, bon, wata longwe. Ah. Natalaka déjà avenir ya jeune wana depuis azalaki na maison mère. Otake ba jeune leader ba obima, mazalaki toujours mwa mosala wera. Donc, on a préparé makambo boye, ezala na ba niveau moko boye. Vision na siko nga na mona ngo ke, noko mokolo ya longwa. En tout cas, maboko na ngai servir kaka ye. Yango lelo ba benga nga soliste du patron. Michel abeta matolo na ville te. Po ba Michel bakoma kotambola trop na ville ko déranger bandeko. Aujourd'hui, où en sommes-nous avec l'album Retirada de Héritier Watanabe? Ouais. Tokomi wapi? Réussite totale. Réussite totale. Réussite totale. Totale. Où est la TGV, hein? Ok, mais en fait, qu'est-ce qui s'est passé na niveau ya États-Unis? Omeka mpe obetela biso mpe kaka na mokuse. Kasi yango toyisa bino ba Congolais tolingana. Mais lokola mpe toza bato na tembe. Mais c'est que Lemba yango mpe te, tozokende yango sikoyo, po soki omoni orchestre, soki ezalaka na projet okende mikili te, seke eza orchestre te. Mais c'est que olingi koloba par là, na kati ya orchestre, na orchestre ya Héritier Watanabe, eza mpe na bato baza maudit na kati oyo baapporte malédiction. Eza na okoma motu moko te aza maudit na kati ya orchestre na biso. Bato nyonso baza très bien. Tozokende mpe kaka na bato yango oyo wana. Yo olingi oloba na sa motema no azozonga so États-Unis, tozokende Afrique du Sud, Afrique du Sud, États-Unis, toye Paris, toye, tozongi so Afrique du Sud, toye, tobeti Côte d'Ivoire, toye, tobeti Nigeria, tozongi, tobeti Lubumbashi. Donc orchestre ya la boye, so orchestre eza trop Kinshasa, oza na bazara ya boye te, ebandi na baperpète mbachi Charlie, seke mabe. Trop. Ok, merci bien. Donc lelo oyo Na moyo okosa bato na lelo tozobeta masolo yango. Donc parlons na video moko te koleka dernièrement. Tomoni artiste kokitisa bandeko, no te, o petit, o petit, o petit, o petit, o petit. Nayebi te réaction no eza nini par rapport olobi. Natala yango te. Otala yango te? Natala yango te. Seke oza connecté te. Te, natala yango te. Otala yango te. Natala yango te. Mais en dehors, il y a Héritier Watanabe, s'il te faut dire qu'il y a aussi de meilleurs qui fait aussi la fierté de la musique congolaise. Ope ba tu peux recevoir trophée awa. Nayebi te soki obetela, okotangela biso ata kombo nani. Yo moto okoyebisanga, parce que moto obanda lisolo, yo moto oyebisanga ke bato batel azwi trophée, ntel azwi Mais est-ce que oyebi ke Fally Ipupa oti ozwa deux trophées? Félicitation, eza mpona honneur na biso ya Congo. Azwa yango mpona biso baartiste, mo azwa yango contre biso te. Yango wana. Ah, merci beaucoup. Donc, félicitations de vous répondre vraiment kitoko, réponse de salinga bien. Donc, réponse moko oyo eke vraiment na ndenge moko ya kosakana te. Mais mpona bato to bazolanda biso, bako découvrir encore quoi sur l'artiste Héritier? Parce que c'était hier soir, j'ai vu une nouvelle vidéo où ekoti na niveau ya site ya Héritier Watanabe. Namoni vidéo ekoti et alors okoloba ni mpona bafan tout ya Héritier Watanabe oyo baolanda partout dans le monde. Ouais, bato bazwa yango na esprit ya bien, brusquement yango wana déjà ebimi. Bocontinue kokonsoma yango ndenge bozwaki ba BM, batuta noir, bagem mon mari, yango mpe na ligne nango, je m'excuse, ekosalaka makambo nango, mpo wana eza moto na tembe aosala musique intelligente. Donc devoir na biso ezalaka ya koservir fan na biso la bonne musique. Toza na défi mosusu te, koservir bato musique ya bien, kolata bien, kozala propre, kozala na makambo ya bien, bakare mpe koya ya bien, po tokosaka bato toyengi na moi ville, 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 matolo, kopera, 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 oyo mbrie bato ke o nini boye, nini boye, makolo oyo. Akim, vice président ya orchestre ya Didier Lacoste, nazalaka kuna wana, vie nanga vice président. Donc bato tout Bengana yo, okenda no kose réfugié mpe Héritier. Aza le seul musicien oyo vie abengaka na téléphone. Na lelo nasouhaitaka même mes condoléances, akomelinga petit nanga mère adaye, ah vie, mes condoléances. Ye Lacoste moto ayesanga petit osali vrai choix, moni petit wana. Seke epa na ye nde ezalaki mauvais choix. Te, o na ville nde toza boye, tolukaka soki yo so nazali kuna, nga nata su bazara o. Seke pa Didier Lacoste olata Zara te. Udebisa makambo ndenge na bandako ya kovandela awa, bato nyonso. Pantalon etoboka. Bamusicien tu bayaka balocataire, nga na mokolo palin na banda ludeps ya ntongo awa boye, salon ya ntongo, nazwi avanda, nalelaka mikate na nguba. Mais lelo nakobenga ludeps boss, collègue. Merci bien. Donc, nous sommes presque à la fin. Donc, nayebi te numéro de téléphone pour tout bana besoin contacter ainsi que na quelques programmes. Il y a la team, na ba programme et puis ben, information sur la team. So moni mission apesa numéro na téléphone na TVC kana posa mbongo, pasi eleki to yango na mission atikaka. Mosusu ezalaka mpo na mbongo te, ezalaka juste contact. Numéro na TVT, oyo aza na posa na nga, aye na la team Wata, akotala nga na répétition na biso. Nkombo na nga Akim Solo. Donc numéro ya téléphone eza te, mpo motu na kobeta matolo mpe aza te. Ok, merci bien. Nous sommes à la fin de cette émission. On a invité ba dédicace, non, rapidement. Badédicace na bato tu baza wa, patron, collègue Lourdeps, donc yango wana, bacongolais tout. Merci bien, nous sommes à la fin de cette émission qui a fait énormément plaisir à Kishinga Pemba, le roi de Konfufu, pourquoi pas. Nabino tout, donc Balobi restaurant Caribou, na Suisse, na bien. Merci à Maman Rosette La Fleur d'Hambourg, pourquoi pas Nabino tout, au Bolandi Bisso sur congotempérature.com. On se retrouve à la prochaine numéro. Monatie botalelanga Kongo température ya Mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Bah, émission sportive. Émission politique, donc, nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo temperature eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Kongo eye na mopepe ya sika.